Montana Kinunu, papa Montana Kinunu, semeki na biso international, semeki na biso ya tongo, semeki na biso asala kino motema ya comédienne na biso, motema plitzel tellement ya star na biso ya tongo, la fille de ouf ebetaka pan pan pan. Montana Kinunu alobi turo na otika te. Turo penza il faut ka tokende tokota kandenge ezalaka. Salut chers bouchos, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers bouchos, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo Penza na memeli bino la fille de ouf. Bande konanga lelo na memeli bino Mimika Bongo. Star na biso ya tongo. Star na biso oya sepelisaka biso. Star na biso oya sekisaka biso balobi plutôt avec Mimika Bongo, la famille ye azalaka na ye kaka vierge. Ti ndenge bomonaka ye bongo ye atikala na ye kozalaka vierge bandeko na nga wana penza la fille de ouf. Place nyonso akendaka, place nyonso akotaka. Bandeko na nga balobi Paris nde likambo na Mimika Bongo. Paris nde somme parisienne ya tongo na niveau moko pas possible. Bandeko na nga affaire libala ya Mimika Bongo, affaire mariage ya Mimika Bongo bandeko na nga, affaire kokota na ndako libala ya Mimika Bongo. Nini ezoleka bandeko na nga? Avant tokota kuna, comme d'habitude, ekozala bien na nous na ya ko sensibiliser bandeko nyonso tu. Ba o nyonso penza bazwaka tana bango pona olandaka Étoile Inès TV, ba o nyonso bakoti malasi ya sika na chaîne na biso na eko sensibiliser bino to s'abonner massivement sur la chaîne de Étoile Inès TV. Bande konanga tango ozo s'abonaka wana, cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso, oyo pena tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et chaque seconde tokoso makasi. La famille na lobaka nanga chaque jour que non. Ezalaka bien ceux qui ozolandaka Étoile Inès TV, zala penza ya kovanda. Zwa penza kiti na yo bisika nyonso ozolandaka biso vanda. Tia moi mai na yo pembeni, tia moi sucre na yo pembeni, tia moi jus na yo pembeni. Côté mosusu ezo dépendre kaka na heure oyo okolanda biso. Soki omoni ke eza nango tongo na osenga na yo kandenge ezalaka na système moko ya bien, lia petit déjeuner na yo. Soki omoni ke eza nango midi, na osenga na yo lia repas préféré na yo. Soki pe eza nango pokwa, Étoile Inès TV a osenga na yo lia soupe na yo na système moko ya kitoko mingi et encore kitoko mingi makasi. Bandeko nanga lelo toye na la fille de ouf, ebele ya batu, tobeta déjà li solo concernant fiancé ya la fille de ouf, papa na biso Montana Kinunu. Ebele ya batu d'ailleurs kala babando lobaka ke non, ndenge eza boye, Mimika Bongo la fille de ouf azalaka mwasi ya comédien na biso Modero. Yango ebele ya batu bando lobaka bongo, azala mwasi ya Modero, ye penza aza mwasi ya Modero ezalaki matakita. Allez, jusqu'à ce que un jour na ba émission kandenge la fille de ouf akotaka ayeko beta ne lisolo mobali na ya lobita Modero azalaka mobali nanga te, mobali nanga azalaka nde Montana Kinunu. Sikoyo ebele ya batu babandaki tellement kozela libala ya Mimika Bongo. Ebele ya batu kutu babando benga mama Étoile to mona ndenge comédienne na biso Mimika Bongo la fille de ouf akendaki komeka robe na ye de mariage
depuis amekaki robe de mariage ti lelo nano azobalaka te. E mitune eyaki penza ebele. Eyaki penza ebele. Boyebi bino moko ba la famille eza na ba comédien na biso mosusu bazalaka soki bosala makambo ka après d'autres pamba bakoya sur les réseaux sociaux. Ba mosusu kaka dot oyo il faut kaka baya. Ba mosusu mariage il faut penza baya. Sikoza na batu mosusu pe basalaka makambo na bango dans le calme, dans le secret. Neti ya Naomi Ngolela. Makambo ya Naomi Ngolela ebele ya batu bayebaki te ke Naomi Ngolela azalaki marié hein. Ba makambo eye kobima to ba secret eyaki kobima tangu kaka ba vérité oto monaki ebimaki na poisse après kobota Naomi Ngolela. Nde ebele ya batu bayaki ko découvrir que non nzoka Naomi Ngolela azalaki déjà femme mariée. Vous comprendre. Donc siko batu mosusu penza bakotaka makambo na bango nyonso na ba réseaux sociaux. Batu mosusu penza baboyaka na bango. Yango batu ebele bando tuna kaka pona Mimi Kabongo. Mimi Kabongo ekozala jour nini boyebisa biso boyebisa biso. Bandeko na nga good news ka ndenge ezalaka good news ka ndenge tokotisaka good news ka ndenge tobetaka masolo la famille eza nango ya koyinda soki eyindi totika eyinda nango na système moko ya bien mingi makasi. Bandeko na nga avant tokotisa na makambo na biso ya kitoko makambo na biso ya bien makambo na biso ya somo et ozala bien nanu Bible yango moko eyebisaka biso kaka que non mon peuple périt par manque de connaissances surtout par faute de connaissances. Yango tomimelaka toujours et encore bino ba information en vrac. Ezalaka bien totambola tozala pe informé na ndenge moko ya bien mingi makasi. Bandeko nanga information na biso en vrac ya lelo ya liboso la famille information na biso en vrac eza que pasteur Mike Kalambay azana concert moko e osalema na Zénith depuis France. Concert wana ekozala le 27 mai 2024 donc bo s'apprêter déjà le 27 p na stade des martyrs hein? Donc concert neli kambo bo s'apprêter ka ndenge to s'apprêtaka tokendo sambela tokendo adoraka nzambe tokendo yembelaka ye moko papa na biso nzambe na biso ye moko papa na biso na ndenge moko ya kitoko. La famille ka ndenge boyebi na côté na biso ya ba comédien information oto yaki koyebisa bino eza que non papa Chaka Congo akufi. Papa Chaka Congo ye musala na ye ezalaki kosensibilizaka batu soki moko ya ba comédien to ya ba musicien profane abeli to akufeli ye musala na ye ezalaki aye na ba réseaux sociaux pona kosensibiliser batu ba soutenir ndeko na bango wana penzi ezalaki musala na ye. Siko na minute oyo akufi la famille avant akufa kutu makambo oyo atikaki ezalaki keno siko tango soki nakufi lelo nani aotikala kosensibilizaka batu pona kosunga baninga wana ezalaki motuna na ye lelo akufi ka ndenge tosalaki ba émission keno akufaki. Bandeko nanga tozonga sikoyo na makambo na biso ya Mimi Kabongo. Mimi Kabongo la fille de ouf mwasi nzambe mwasi kitoko wapi mwasi moko taille mwasi moko forme lelo toye kobeta masolo la famille. Mimi Kabongo la fille de ouf finalement toye kovanda ka boye déjà appel ekoti baye ko informer biso que non ndenge za boye Mimi Kabongo ake Paris parce que mobile na ezalaka na Paris mobile na ye semeki na biso international na kombo ya Montana Kinunu nde ezalaka kombo ya mobile na ye soki bozala na posa omona pat ata mwa photo ya mobile ya Mimi Kabongo kotaka na Facebook plutôt na système moko ya bien koma kaka Montana Kinunu omona ba photo mobile mbinga mobile taille mobile moko ya bien mobile moko ya respect nde azalaka na ye na Paris sikoyo kosala ke non na minute oyo pe selon ba information ba pesi biso
balobi ke non Mimika Bongo aza na poto mobali na ye mutu asali nini abengisa ye ye mobali nde alobaki ke non aya yango Mimika Bongo ake poto selon ka ndenge bamakambo ezotambola selon ka ndenge bamakambo ekendaka ke non ake libala. Soki ba information mosusu eza ya kobakisa la famille comme d'habitude nayebisaka bino toujours que non soyez et restez toujours branchés et scotchés sur Étoile Nest TV parce que mosusu toyaka na ba information bongo moi ya une partie ya information ya kobakisa soki eza ba confirmation mosusu soki ekoti bomona pe toye topesi ba précision pe mosusu ezala bongo soki tozeli kaka ke non ba information nyonso kaka ekota ba information nyonso kaka ekota la famille tokosimba touche tokosimba penza na se yango toyaka mosusu na mwa ba information moko ya ndambu soki pe ba information mosusu ebakisami ale toye lisusu ka ndenge toyaka na système moko ya kitoko. La famille kande tobeta masolo ya Mimika Bongo. Mimika Bongo toloba nanu aza parmi ba comédien na biso oyo bazalaka bien. Mutu soki aza bien tolobaka. La plupart ya biso babantu tozala kaka tolobaka malamu mutu mosusu soki mutu akufi nde tokomi koloba malamu na ye. Mosusu voire même il y a d'autres personnes même lorsque mutu asi akufa tolobaka mabe na ye tongaka ye kaka. Mais pour na Mimika Bongo, je sais qu'il y a tant de personnes au basepelaka na Mimika Bongo. Tant de personnes au balingaka Mimika Bongo. Yango toye pa na bino ka ndenge topesi bino ba information. Loba mwa liloba moko ya bien na commentaire pour na Mimika Bongo. Moi maloba ya bien o penze salaka yo bien na motema o penza tango monaka Mimika Bongo azo jouaka. Moi ba parole nini olinga koloba olinga penza kobimisa une façon ya encourager star na yo une façon ya encourager comédienne na yo salango kana ba commentaire nga kutu naloba toujours que non Mimika Bongo azalaka mwasi zombe Mimika Bongo azalaka mwasi ya taille mwasi ya mbinga mwasi ya kitoko wapi mwasi moko gu na système moko ya kitoko mingi makasi. Bandeko nanga ka ndenge tobeta masolo bongo ya Mimika Bongo libala yango Étoile Nest TV ayepe na mwa toli na ya muke ka ndenge topesaka batoli biso soki makambo koti toli na biso pe erataka te tozalaka pe besoin biso nyonso ya koapprendre sa babilo mosusu mosusu na epa ba parents na biso bateya biso te mosusu makambo mosusu to apprendre kango kaka na société mosusu apprendre ba makambo mosusu na école ba makambo mosusu mosusu to apprendre kango na ba école na ba musala mosusu ka ndenge koti na Étoile Nest TV oye komona mwa makambo moko boye en tout cas esali yo kitoko lobi wow na yoki otia yango pe en pratique esungi pe yo na ndenge moko ya bien. Bandeko nanga kana cadre libala to beta ka libala yango Étoile Nest TV aye kaka na cadre pe ya libala toyebi ke na génération ya lelo eza neti génération ya kala te. Na génération ya kala la plupart de nos mamans bazalaki soumise ya makasi envers leur mari. Mais soki totali na génération ya lelo mosusu tosolaka na ba mama o bakoli tokenda otuna bango ba question ba mama bomoni ndeni ba mama o baza ya kokola mingi la plupart ya ba mama balobaka kaka kino différence eza ya makasi na côté ya mabala lelo na mabala ya kala. Mabala lelo soumission ya basi eza lisusu te. Basi ebele baza lisusu soumise epai ya mibali na bango te ata moke te. Dans quel sens komona surtout makambo o baye kopesa pe mwasi pouvoir bapesi pe mwasi ke non mwasi pe akoki kosala ka ndenge tofetaka le 8 mars la plupart ya basi sikoyo nzambe pe aye kosala bango grâce la plupart ya basi tokomi kosala
et soki tomoni mpe na bandako mosusu to na bakote mosusu omona ere mosusu mwasi akomi kozwa mbongo ebele koleka mobali, ou voire même double ya salaire ya mobali nde oyo mwasi azwaka. Sikoyo basi ebele na ndenge wana to na système wana bakomi na tendance ya koyokaka lisusu mibali na bango te, bakomi na tendance ya obando sala bisala sala na bandako ya mabala. Soumission eza lisusu te, yango toye kote ya ba mama, toye kote ya basi. Je sais qu'il y a de ces personnes basi o ba osilikela Étoile Ines TV o Étoile oyo kotela ka biso basi mais olobelaka ba papa te. Soki ya kolobela ba papa eza la famille na koya, mais na lobela pe ba papa na ba émission mosusu, mais na minute to olobela nanu basi. Basi boyo ka Étoile Ines TV bien kan ndenge boza ya kovanda ba mama toyebi ke nga na loba toujours que non toza batu mosu babilo mosu to salaka toyebaka teke ono sala eza mabe to eza malamu. Mais kan ndenge toyoka ba témoignage ya batu mosusu, kan ndenge toyoka ka ba conseil yango esalaka kino ba makambo mosusu okomi kozonga na yo na kibongutu na yo, okomi koloba te makambo na bando zongela ngo lisusu te. Bandeko nanga ba mama, bandeko nanga basi, quand ndenge Bible recommandera biso que non, l'homme est le chef de la maison. Oui, l'homme est le chef de la maison. Quel que soit nini, l'homme est toujours le chef de la maison. Ata soki yo zozwa bambongo ebele koleka mobali na yo, l'homme est le chef de la maison. Mwasi Nzambe asengi yo ozala soumise envers ton homme. Déjà na côté ya mibali, soki tokoloba ke no Nzambe pe aebisa mobali alinga mwasi na ye. Mobali déjà soki ya bali yo, seki alingi yo. Parce que libanda kuna mibali bamonaka. Amona basi ebele biso basi toponaka mibali te, mais mibali nde baponaka biso basi. Aomona yo asepeli na yo ata soki oboya akolanda yo. Mais yo mwasi soki olingi mobali, ata soki oza na courage wana okendo landa ye, soki mobali aboyi yo, osala nyonso olingi aolingaka yo te. Siko soki mobali deja abali yo, seke mobali wana alingi yo na mabe na yo nyonso. Siko kote na biso pe o Nzambe asengaka biso basi ezalaka soumission. La famille, soumission na ba kote nyonso. Basi mosusu bazalaka toujours peut-être soumise na mwa makambo mosusu, mais na makambo surtout soki tokoti na makambo ya mbongo basi ebele soumission ezalaka te na kota mibali na bango. Yango omona mobali na yo akomi kaka ba susi na ndako, mobali na yo azolobaka lisusu te, mobali na yo akomi kaka mosusu ki abimi musala préféré ke no vande pa ba camarades. Pourquoi? Parce que ayebi ke na ndako nanga mwasi nanga nde azalaka la tête, yende akomi chef, yende akomi patron ya ndako, yende akomi kotia ba décision ya makambo nyonso to sala. Esalaka pasi makasi na motema la famille. Alors soumission na ba mama nyonso, bino nyonso bolandaka Étoile Ines TV. Soumission, est-ce que boyebi ke libanda kuna ezana basi o nanu babali te? Bandeko nanga façon bazwa enviaka mabala na bino bokondima te. Soki Nzambe asali yo ngolu, lelo zo na ndako na yo libala, ovandi na yo, mobali na yo azozwaka soin na yo kitoko. Kote mosusu yo tali kaka keno, soumission ezalaka te. Soki peut-être na yo moko ozokoka te, ko tata na prière, yebisa Nzambe, tia molimo wana ya soumission na kati na ngana zala soumise envers mon mari. E osala kitoko mingi. Bandeko nanga. Basi mosusu bazali banda, bazokendaka bangomba na bangomba. Baokotaka ba jeune ya ba 10 jours, voire même ba jeune ya ba 30 jours. Baosambela ka Nzambe asalela bango grâce. Ba zala ba marié, ba benga bango pe ba marié, mais soki yo lelo Nzambe asali yo grâce okomi lelo mwasi ya libala, baobenga yo madame intel, pesa libala na yo valeur. Premièrement, pour na pesa libala na yo valeur, bandeko nanga, zala soumise envers ton homme.
effet ya kozala insoumise envers ton mari yango etindaka mosusu mibali mosusu libanda. Bandeko nanga soki deja ozalaka na ndako ya libala botuna batu oyo badivorsa bakoya kobetela bino masolo. Eza na histoire moko ya nigérienne moko bandeko nanga asalaka naika bafilme. Bandeko nanga fi wana adivorsaki mobali na ye. Après 5 ans ya divorce, fi lelo akomi kozonga alobi soki si je savais que divorce ezalaka bongo nalingaki nalinga ko divorcer na mobali na ngati. Nalingaki na bunda po na libala na ngai, nalingaki na vanda na mabala nyonso makambo ezalaka. Batu o ba divorcer la famille. La plupart place nyonso bakendaka esimba akate. Et surtout na vie oyo bokozwaka te mutu oyo aza parfait te. Ezala mwasi parfaite akozala te. Ezala mobali ke non mobali akozala parfaite akozala te. Wana penza toyeba totiaka ngo pe na mutu. Ekozala mawa mingi pe pasi komona ke non un jour divorcé et puis okomi kokanisa lisusu libala na yo. Ba famille na biso, ba leki na biso bandeko na biso bapesaka respect. Soki oke na ndako ya libala ba opesa yo respect, mais le jour okomeka ko divorcer la famille, bo mona ta respect diminuaka. Ata soki oza na bambongo oza na musala, mais omona ka côté mosusu moko boye, moi respect, moi considération na famille et diminuaka. La famille. Alors soki nzamba sali yo ngolu ya kozwa libala, lelo ba obenga yo mwasi ya libala. Eloko Etoile Nest TV aye kosenga na yo ezaki no yo kaka mobali na yo landelaka via mobali na yo landelaka via ndaku na yo kozala teke no basi mosusu lelo tokomi komone komi ka ba TikTok bibina bina ekomi ka kofinga kana kofinga kate zala penza mwasi ya libala oya asi avandi shine masolo. Parce que ngana lobaka toujours et encore que non libala et yaka kaka mbala moko. Soki o raté libala na yo ya liboso yeba ke non na ba mabala nyonso bandokota e kozala kaka bitumba na bitumba e kozala kaka somo na somo. Yango bomona ka batu ebele soki a divorcé la plupart a batu bazala kaka lelo azu mobala oyo lobi libala ekufe. Lelo kuna lobi libala ekufe ekufa kaka. Mais soki oza na yo na ndako ya libala omona batu mosusu ti na ndenge akakufaka na ye akufi na ye aza na ye kaka nani marié. Alors toyebaka ndenge nini ya kobatelaka surtout libala kozalaka soumise envers nos maris koyebaka ndenge nini kobombaka basekele ya ndako ya libala na yo. La famille to batela mabala batela libala bisika nyonso zolandaka Etoile Nest TV batela penza libala na yo libala ba batela kango la famille to batela na système moko ya bia ba mama bosilikela ngate toza batu mosusu toyebaka te mosusu soki omoni ke peut-être mobile no yebisaka yo te kozalaka insoumise ka ndenge bovandaka bobeta masolo jour mosusu tuna mobile na yo papa epa nanga na kote nanga nini oyo lingaka te bandeko nanga mibali mosusu mona yebisi alobi alo na lingaka te pa na yo ezalaka peut-être qui impolitesse ezalaka peut-être l'insoumission ezalaka peut-être ozalaka obéissante te babiloko ya bongo soki déjà mobali yebisi yo bongo yo kosilika na yo te elo osala ezaka keno meka obongisa meka o arranger pour que osala na paix du cœur surtout na libala na yo. Eloko asuka ona obakisa avant tosilisa émission na biso ezaka keno la famille na mabala na monde ya lelo to depuis ba kokolo na biso libala o ezalaka parfait ezalaka te mabala nyonso ezalaka toujours na ba o na baba mabala nyonso ezalaka toujours na mwa makelele bokoki kovanda na bino ata 3 mois boswanaka te mais omonaka jour moko bobebani ya mabe kutu donc mwa makambo wana ezangaka te na mabala nyonso ata soki bomoni batu na nzela bwansi na mobali basekaka bazalaka toujours bokanisa te ke batu wana baswanaka te batu nyonso mabala nyonso quel que soit nos pasteurs ba pasteur o ba dirigeaka biso na l'église to ba pasteur a minene to monaka
bango pe bambasi na bango na mibali na bango babebanaka air mosusu na ndako. Donc c'est tout à fait normal. Soko bebani na mobali na yo makambo wana evanda kaka na ndako na bino ebimaka surtout libanda te na ndenge moko ya kitoko. Bandeko na ngai yango ya muke na ningaki na partager na bino na ninga na partager donc na minute oyo la fille de ouf Mimi Kabongo azana ina Paris dans libala kuna nde libala kandenge zalaka na système moko ya kitoko. Bandeko na ngai tokomi na biso na suka penza ya partage na biso ya lelo. Tosilisa ba mai na biso ba jus na biso na bati na biso ekosala malamu mingi. Bandeko na ngai, permettez-moi surtout de vous dire bye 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 la famille. Bye bye et à la prochaine. On a tout le monde na ba émission mosusu.